Allô? Oui, chérie. C'est vrai? Bah, mais non, je t'appelais hier. Attends, j'attends de faire mon vidéo là. Je te rappelle après, ok, ma belle? Vas-y. Oh, bana va déclarer que tata ou bien absolu sur tes non, tata zali. Bana mon. Faut que l'inga nzamba za bien. Nzamba za bien. Bijou mon bondo, ce que maman linde de sous, maman n'a pas boupia. Nzamba za bien. La galu le maman les gants combattantes. Yaya bata Chantal Bola maman paradis. Famille na biso tozala kaka boy. Baska kitoko, ya ba milai, ya ba mikusi, ya ba qualité maman combattant voilà. Pasteur Atema Lobalobi est très important. La CP na pasteur Malobate nga nazaki ma concentré. Pasteur le moni baton sous na mokili ndenge bazawana. Na nde maté alobite. Tabino la nde maté ate lobi. Dans le matin, on a compté en enfant. Pour les patotines dans mon panga zo sala. Mon panga les patotines dans mon panga matin na prière. Allez. Bilombe et Chantal Bola matin na prière. Wesh mec ma gueule matin na prière. Lumière de matin na prière. Bana membre bon matin na prière. Peuple congolais. Bon matin na prière. Tu lolo mwana mboka. Ton matin na prière. L'homme na kotika comme par hasard, maman a besoin vase d'honneur, ça veut dire chagi maman bordé na 3. Tout est na vutu ka kisasa comme les gars, les lois na kisasa, donc ya mo comme na des adresses. Kisasa Paris, kisasa tout cas vase. Maman attends mon ma boss, dans la riche, maman vase d'honneur. Maman générale. Hey, maman comme ka tout est na vutu ka tout. Donc on est na zaba makaye mono sono lia, et ya ki na avion lobby. Maman vase amemaki. Hey. Pasteur Atema le c'est très important, même pas maman a vu soit boupi après la mona zaki na bosta toujours la nakaka nga midi et beti na bi bon lelo midi moi foufou moi semoule moi pantalon pe ya taille haute ndenge za moi santé ba nini vous comprenez moi taille haute dans le bien moi taille haute na matana lia liboke bala moi sa mango za biloko nyoso ba qualité nyoso na ndaku ba maboke trésor habitué gang donc ba makayabo moniti ba tout bo kota kité bozala kité plateau makayabo plateau na longoli na lia poto solo la donc quand na masolo ya utiki sasa plateau makayabu omoni makayabu makayabu to boko lamba la sona madesu makayabu quand to tondi sina longoli moi parti moi tueke ezo na frigo alors quoi ça va sauter voilà to zipo moi pilipili to tie pilipili ça là il peut des foufou ba batsa ça la pire pourquoi nga olibu mo passe. Donc moi foufou ba ça na purée c'est moule na purée quoi ça va bien pour les roulia et ça na béton allez na koufi kamba la mango koufi ça veut dire na la lisieste na koufi dake voilà to là la to koufa raté vous éviter vous zela na voilà éviter là to koufa amae vous zela du boke uchi na micron bon appétit bon appétit à vous aussi vous zela non ba maman. On a ponza li boke outil na congélateur et ça met lobby na boutou fait là dans congélateur pesa nyama to panja oui bébé maman ça les lorote maman zo la ça bana monde ate li boke bozela o mona li boke boka nzalate o ba benga li boke ngulu na makasa vraiment maman vaza yaki na o makasa donc il Chantal Bola ma boke ngulu o za na beso li ngulu o ngolo tout ça o bengi ma paradis livraison e ko zo boke ngulu bozela to solo to lia to solo la. Léo. Bon appétit. N'avez que besoin d'anzala. Quand on a remis la vin, foufou, makayabu, liboke angulu, semoule, pantalon taille haute, on remet la vin, on relia. Oh là là, ça c'est belle vie, hein. Fui da charme. Fui da charme raté naza kulia naza komela. Diva lolo ya ba diva. Ya maya kitoko belesime. Vous comprenez? Ngasa na suga leader. Na bon ça non ma pega pour reine soka ya vandi na kicha bokonze kicha étoile. Ma pa. Nani maté ya pasteur lobby. Nazala kama soki boste bandida tana lo selo comme sous tana nazaki na string bande ko ngana kena lati mo pyjama pa paradisa yebana lati pyjama po nzambe basam il faut avoir un lien au solana nzambe o sambela nzambe mutakalati loba soko zo funda batepa nzambe wana go kende bon papa azana nyoso
na vin azomela ya bisanga na yebisa bino fimbo ya mokolo kindingu tobongisaka nyonso mpola eti diboka ezoya tozolia tozosolola midi te bino boliaka na midi te bana mama midi mboka mundele mboka poto on mange à midi tout le monde mundele ero aza na table aolia na famille na ye so aza na mosala aolia na bacollègue na ye so mpe bacollègue bazata azwi kwen na ye mundele nyonso na restaurant il est midi hein faut respecter biso toa bana poto bana nord tête rouge bonsoir bonjour so oza na États-Unis bonsoir so oza na nani bonjour tête rouge au lieu terreau midi tu manges pas à cette heure là tiens lia kaka lokoso ema lokoso lia tête rouge na pilipili oyoka nzala te o pilipili kota matungulu pilipili okomona yango pima likayebu mpe nazuka ya ndambo mwa parti moko zi mpe koto ya komela zi tokosolola tokosolola zi tokomela na likayabu fufu bomoni nazonga na mate ya paster ateyaki nazalaki na mbongo bana na ye donc ça veut dire doba bana na ye bana mibale tata abebisa génération bozalaki na mate ya butu bozalaki na mate ya lobi mate ya lobi ezalaki litoko nayebisa bino na concentre na tie litoi ndenge diable soki diable aye na vie ya bato ndenge ayaka kodétruire milimo ya bana bato papa wana azalaki na mwasi ne na ndako diable na ye alobi kaka te papa basi wana nyonso po papa wana azalaki na mbongo ebele bandeko mbongo so nazebisa bino mbongo bokaki paster nanga mbongo etala bata mbongo bazali yo longo esu charge ndeni mpo letrevisa koya awa babiloko nyonso mpe ezalaka deja prêt tata wana azalaki na mbongo ebele peuple congolais na makayi bozopesa solo na lamba ya makaye bosko esangani na poivron na oignon na litungulu muscade ekoti mwa ndambo bikilakila mpe ya vase ebetete mwa kisasa toniati fedo eyeleo fufu mpe koto eza moto babanga te sani egardaka moto yema ya baliaka oli obetaka masolo ozoli ozobetaka masolo tata wana basi ebele bandeko na ngai donc akozwa basi ya ndumbata batame mobimba mais balobi te yo fokende kolala kaka bana na yo kaka fo bota na bango tomonaki na mateya lobi ti bozonga na bosta bato bateyaki lobi bozonga bino yango bino bongokota priere ya butu te priere ya butu ezaka na bavérité ya bato milimo mabe ya baesprit de mort batato balalaka bana na bango oyo babotisaka bango bana paster ateyaki lobi mateya makasi na bosta obi na vandi na bio mpona nini peuple congolais eza boye abika bacongolais te abina baétranger bato mosusu ozomona tata mbongo bongo bomona na banzela mama bokeba boyebi oyo elekaka na ndako na bango te na bana na bango bana bakoma bambanda bamama na bango bona na mateya te neti siko paster aza en ligne yango tokaboli ne bato paster aza en ligne toyebi te soki opesa biso susu suite mpo ndenge bana wana basukaki ndenge nini bana ya bana na bango babotaki eyo mai po babi eza balien ndenge ezalaka wana balien famille elandaka yongo babengaka telle mère telle fille tel père tel fils balien lien bakataka yango boye te lien fini opaster atera fo bozalaka bato baprière fo boyeba nzambe fo concentrer na prière po balien wana elandaka génération na génération obotaki na mwana na yo ye pa yebaka ndenge aza na akolala be na frère na ye obi akolala mpe na tata abota ye parce que génération biso tosala yango te komami na bible paster ayeka korevele susu biso mateya alobi bozala liboke kuna namoni liboke kuna ezwi g liboke ezwi g bozela na liboke atoki yeleo azaka bicho gang ama liboke fo bafourchette on est en midi, on est en Europe quoi. On habite en France quoi. Ça moi 20 ans, là on a fourchette n'ambeli. Donc je mange, je coupe. Merci ma embelli cotote, hein? Quand je fais comme ça, quand je fais ça.
Français. Maman loba français. Et liboke to. Eh bana mama. Bato bazana bambongo bomona ka bana mbongo mutambongo ebele. Boyebi makambele kana banda kuna bango te. Balala ka bana na bango babotisa ka bango bana. Boyebi te. Boye monde pour mutu pe so zana mbongo comme liboma mama. Azana mbongo te normal liboma. Mama, so mwana zo leka zo la tala ba mene. Po ba komona na be esprit mususu. Mbongo me maraka ka esprit mabe. Boye ba mbongo me marade mo poso mutu comme na mbongo ebele. Alors moi pe balé. Batama be bazo ko proposer biloko. O tala soko komi susu na boye okozwa mukili nde babanga na Satan no banga na Jésus. O tala soko sali susu boye okozwa boye. C'est comme ça la vie yo. Yo so bomona mama paradis na seli mo semou mo makaya. Banga mo sa mongo ka lengi. Liboko za poso le liboke lilangwa beni. O benka ma paradis livraison na exa. Liboke na kwanga ya. Non le kwanga te. Non la bien le semou. Na betion susu na pire. Bomoni semou na betion na pire. Mo de ya couleur. Bota la couleur non bien. La sangi on a piré, ningisi on a ningisi on. La bête on ta. La boque on a des luttes à faire qui pa. La salle on est chikwa mais pas chikwa. La salle on est les touma. Yele o. To chauffer sur ma kayab. To solo là. Bande ko maté à passer et toucher nga. Ba bi po ni ba la salle ka boye. Wani ba tu ba salle ka be comment papa? Papa mwana na yo taki mama zemi. Comment comme ça mwana mbanda mama? Comment papa kokobota na mama pasteur teke ngolobi bwa mako bana mamwe o liboke ngulu bozoka ndenge zo bimisa mwa milinge ko toko moto na panzela bino na makasa maya minene bona petit na bino moko yele ozana kimio lia na mama batu bazangi kimia liboke ngulu ngo sopa na supu lo o liboke mama bomona bien liboke ngulu bomona bien ngulu na la sabino ngulu bana mamwe o liboke ngulu do toko kaka milinge ko bima tomate bwaka mi pilipili be bwaka mi na kati toko lia toko yele o vielenge ko sala ba premier ba tuté za bien na yo ki mate ya wane na la bien te na mende ni tata na keneka ko bota na bana na ye Tanga zaki na mama zaki pe na mbongo zaki pe na basi na mususu nde pasteur alobaki. Comment kaka de mwana bite yo fo lala kaka mwana na yo fo botise mwana. Na mate lobi. Bata mbongo bo sala attention les bozo kingo sindaka bi yo mwana bino kuna na ba monde de ténèbres. Bo ipanyaka bana. Po mwana yo sali na mokili. Kanga noko ndoki o tata mwasi o ba ser na ye o ba ser nzela. Bazo luka ndoki nani ndoki. O ngulu na poso. Sans mon aide, ça vient boro. Batela boro yosuka. Mais on le pasteur. Monsieur Nzambe. Tellement ça la bonne Nzambe makasi révélation yé. Non, maman, na belle-mère baby secret. Bana oh je mon ami balé oyo. Oh wana mwana liboso abotana tata na ye. Yami balé abotana tata na ye. Yami tsa toka balé kinzela. Ba juju balé kiye. Mama bala tena ndaka zate parce que ça mutu mala mutabeba mutu. Ana milimo ba 27 démons nzoto. Pastor d'accord, o mama soma photokota jeune prière. Bonne matin à l'hôpital. Matin na prière. Pasteur Abi photokota jeune prière. Yoka masolo leka. Bolanda bosta. Bo yoka ba masolo somo leka ka. Bo bosa na mukili. Mukili za binote mukili. Yo sera mutana mushunga tongo be. Na sofa li boka ngulu ero. Na makayabu. Fufu bacha pire. Robe magie mupanzi. Wo sera na mutana. Eni kambe bala mukite na buta lelo. Balali bala mukite. Quelque chose à stopper, c'est que l'équipe il va mettre coach bien. Vous avez combien de missions? 1, 2, 3, 4, 5. Na ban na mikem plus alcool.
Oh, les liboko au takou façon. Toi, qu'est-ce qu'il y a? Vous comprenez? Le matin, oh, les gars qui lobby en Guana. Pas pasteur. Papa botana banana ye. A baby Sylvie a bana. Moi la baby moutou. Pasteur a sali ba prière à ma casse. Ba prière, on se dit déjà ba délivrance, on se dit baraté parce que yo mo suri mo aux la bonne zambe, aux la bo satalas. La tondi. Ga lier mingi mais la lier quand même. La tondi pe la toki. Pe li bumo vimbi. Comprends? Da ola ndai mater lobi te bokela nda mater pa pasteur. Pasteur beti babilo ko ma makati na bi sabino na buto de na prière qui trop na buto le. On habite faut beaucoup prier. Faut beaucoup prier parce que mon kilo est ma bé, mon kili oyo. So bolandika ba sentiment mon kili. Boko ta nous felo hein. Mon kili za nzambe, mon kili za mon tuté. Yemo mtasala mon kina yebi. Tala siko papa na sila kesuka baby Sylvie bana. Abotana mwana baby mutu, mwana commence la dépression tout le temps, dépression mentale. Mwana comme malade mental na mutu. Malgré pasteur a prié, so que maman bongo li motema. Oui, so maman bongo li motema te. Bana oyo ya fi wana, o tata, a baby saki bango. Bango pe enju bakola na ba tata na bango. Pe kenda ka bongo. Bango pe bana na bango. Bakola na banoko na bango na ba tata na bango. C'est comme ça. Yango kotana ba maman faut benda bana matoi. Faut vous ala ka trop de soki papa za na mbongo ebele, je t'aime la papa. Faut vous ala pena moyo lo bala papa. Non. Pour maman yo ki liselo bongo maman bombi. Maman bombi liselo bongo ebite que via ban les en danger même ne likolo pa ensemble. Voilà. Wana zaki maté lobby. Na linga bolia na ensemble, bomona na midi ndenga na sala la tata. Midi, il faut qu'on la table. Midi, il faut qu'on lia. On va moninga la salle qui semoule. D'abord, on lia ba kwanga la lembi ba kwanga semoule vraiment. Ma caille pour mettre ça la magi lobby vraiment là qui na frigo avec na fraîche. Donc, na joue moi partie dans la moko. Pourquoi on est tikale? On me quoi? Nous avons moi partie dans la moko ya li cache. Moi ba poivre quand les kamwa ma tungulu ka ndenge wana. Moi li boke ngulu na chauffer la misu na bine bomoni. La tika la kata misuni na liende soupe on a trop ya pilipili hein. Soupe on a bien. C'est mon pona konsi sate. C'est mon le tika linda mnalia c'est mon mami tika moke et compagnie kanga na liboka ngulu makayabu. En tout cas na sepeli na bino. Ko ka matea oyo na yoko episa bino o lobe azanga kina. Neti matea o leki na midi. Na yokite mena okota mosu na yoka pasteur ateini. Pasteur a lobby ni côté wana. So ça il se fait dans on a passé mino conseil na maloba pasteur yo ki po boza aw. Na mo bakena boss tanda mo bochika la. Ba o baza kuna ba yo ki me na ba yo ki wana lobby te. Ba o pe suko boza wale bo kende po ka o li loba nzambe bo comprendre. Donc merci mande botard pasteur na biso boss ta bamako. Pour mater lobby za ki choquant. Et choquant nge bébé singa mutu ah. Tata bon pe baza kana mo ki. Solo wana vraiment. Donc mater lobby za ki bien. Yo on a nduna liangulu na midi te mo biso na poto ya kala. Ça les rakima ça peut la paix. Aux ala vraiment bien à mon kilipe. Aux à l'aise, aux liangulu, aux likayabo, aux ali foufou les papa quand tu as tout mon sala. Aux ali foufou papa tu vas manger quoi? Si le papa au papa au lait glace, tu sais papa glace, papa les glace. Donc voilà un peu ça les magali maman lobaka. Un peu ça quoi. Voilà. Donc ngulu etikali comme 1 2 3. Mais aux ala encore miku au etikali. Pour les boke liami na tembele sabino les boke ngulu. Kofi le midi. Kofi a raison. Kofi yembaka. Elengi ya mako sezala kana mokuha. Bilo tembe. Ngama nazo ko yo sentir ouais. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama.
Bonjour, na Elengi ya Komba, Congolais TV, vraiment, Ramon Lazana, chaîne de chaque toko, il y a pas de JP qui a matin, et boss, il y a un danger, donc on va s'entendre dans la zaki. Ya boss na biso JP Kiama, nzambe na ngai, ba boss bazali, ba boss bazali, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss. Mbote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous Zolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba, Congolais TV, vraiment, Ramon Lazana, chaîne de chaque toko, il y a pas de JP Kiama, et boss, il y a un danger, donc on va s'entendre dans la zaki. Ya boss na biso JP Kiama, nzambe na ngai, ba boss bazali, ba boss bazali, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss.